Bonjour, mesdames et messieurs. Vous êtes nombreux à nous suivre depuis New York. Euh, New York, c'est aux États-Unis. Sur Congo Éveil Radio. Congo Éveil Radio. La radio de monsieur Jean-Bart Moussoulou. Pas que sa radio, c'est la radio des Congolais. Et nous allons faire une très belle émission avec le professeur Yalingi qui n'est plus à présenter parce qu'il y a pas longtemps, on avait fait une émission qui a fait grand écho dans la diaspora et aujourd'hui, nous sommes à New York avec lui. Pour parler d'un aspect de cette affaire de l'occupation du Congo, une occupation à la fois physique, militaire, une occupation mentale dans notre vocabulaire, mais également une occupation, je vais dire, citoyenne. Alors, nous sommes à New York avec le professeur Yalingi. Bonjour, professeur. Euh, bonjour, euh, Ndeko Kelvin. Voilà. Alors, dans la émission, émission, on a au démontré qui que. kongo ndenge ezali lelo contrairement na histware oyo balobaka kala congo ezali fabrication ya leopole d té mai ezali volonté ya états-unis ke tózala na superficie oyo toza nango lelo ya 234549 km kaé mm -hmm. bienke bayibiyibi ndambo toyibi te kombi etikali e ouais. emission et, et wana esusitaki deba makasi etoyokaki même bahistorien mosusu balobaki ke Uh, cest pas vrai ces leopole -ce 2 nde moto decision na ye volonté na ye baambition na ye nde motu esalaki ke azala propriétaire ya jardin wana ya monene oyo ekóma lelo république démocratique du congo alo avant tókɔta na theme ya lelo précision nini oza nango ya kosala par rappore na elema wanaetokoloba na congolas nyonso oyo azali akoli na ntango oyo avant lelo avan, avan biso tóbimisa histware wana ezali ke babelge même bateyá bandeko na bango babelge farse histwre nakanisi eh, kongolo oyo asala y recherche asi ayoka nkombo ya julle marshall ulle marshal azalaki 1n belge azalaki diplomate na afrique de l'ouest ntango ayokaka makambo ya leopoldeke abomá bato na hana azalakiko diplomate na hana ye

ilfalla jilles eh, marshall asala barecherche ba na ndenge so na ye moko mpo aya kodécouvrir histware wana biso bakongole mpe batángisa biso fausse histwire donk leopold i oyo précision tokokopesa ezali ke leopold i oyo moto ayebi pourkui congo ebandaka état indépendant di congo parcke ezalaka ekómaka lokola propriété privée ya leopold i mai ya asalaka yngo Il ya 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 tricherie c'est à dire que y ami un comme souverain bénévole pour nous le territoire il faut faire des recherches. conférence à Berlin batanga oyo a na Belgique en Allemagne États-Unis Portugal France et puis battre oyo à en na, na Espagne, parce que le pays où il y a de puissance à ce moment-là, c'est la Belgique, parce que Belgique Donc, euh, moi de la Belgique est la plus Donc, nous sommes d'accord avec l'ambassadeur, puisque le euh, Congo, c'est le Congo belge. état indépendant du Congo. Free state, en anglais. Oui, de... yes, Congo free state. Donc, il y ba ba la puissance. Et puis, les États-Unis, parce que les États-Unis sont la seule superpuissance à ce moment-là, où il y a garantir ekongo moto atoshe yango aza te don soki bato balingi básala ba recherche básala na belgique te bákende na france bákende na allemagne bákende na portugal na baancien barchive na bango euh, barchiv, ba, bakotánga histware wana don eza problème eza te moto akoi koconteste histware wana aza te daillere il foudra ko reconstrwire histware ya biso même babelge batángisá bango une fause histwre Ya, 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 ya Berlay, nous en interpelons à quelque professeur d'histoire yeah. professeur kiserbo professeur ndaiwel professeur eli kambokolo mm -hmm. euh, ya jovin mm -hmm. ye pe asali professeur bien que chef de travaux et tous les autres o bazo so sala ba coure ya histoire na différentes universités ba contacteryo et ba enrichir histoire wana donc tozo constater que histoire ya congo Ils allent histoire moko complètement falsifié yeah. et les ils ont phénomène moi, y a occupation yeah. et occupation on a peu, et même na falsification y'a fumisterie na imposture moi, y a enne, que a à l'étranger a, a falsifié identité comme tel ils mm. mm. d'ailleurs livre na y a, alors. Mm. à propos y a livre on a peut le ce que so, a deux trois petites précisions avant

bazali koconsidere congo come si ezali mpenza beza pays ocipe te apart biso baresista ba bakombatan ba, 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 oyo toza kolobela makambo ya occipatio oyoki te pays moko a l étranger elobeli likambo ya kongo ke kongo ezali ocipe ezali na ntina parceqe ezali information or information soki bato baza kopesa yango te

lété na baroandé na ba ba laboratoire baroandé té dit sur l'information parce bango basaliko ko désinformer ko ko babenga en anglais misinform c'est dit ko ko ça pendant que bisso ba tozali ko combattre bango té na terrain wana ya wana lokoto yinto lo belalele za ko ba ke congo o ya bisso ezali li susu ya ba congolait té voilà le thème d'aujourd'hui c'est kongo mboka esi ekei le pays <laughs> est parti ol voilà. don c'eça le thème d'aujourd'hui voilà. e oyo d'ailleurs tokodevelope alors sobato voilà. bakoki biso a ah, kongo esi ekei balobi mm. tozali bapessimiste mm -hmm. ah, ozodécourage bato ndenge mm -hmm. nini yo okoki koafirme ke mboka ekei mm -hmm. elema mm -hmm. nini oza kosebase nango ko mpo olobake mboka ekei d'abord tobanda toyebake to, to, to lelo tokokisi 22 as banda 916 eh, to 96, 96, 96, 96 tango barwande bakɔtaka na kongo lelo oyo hipolyte kanambe alias joseph cabila depuis 2001 azali toujors kokonza mpe kokamba so to koboma kongo aa kokamba kongo te aza koboma kongo bambula oyo nyonso 22 a biso bakongole na bamilio nyonso tozali na mosala nyonso tozali Bahrwande pendant ces 22 deux ans, baboumi plus de 12 million de Il y a de millions de Congolais. Bahrwande baza tuboni Babemmi armé à États-Unis, babemmi armé à Israël, te, babemmi armé à Belgique, te, babemmi armé à France, te. kaka kakabazali ko boma baka Congolais baboumi 12 millions de Congolais. Lelo oyo doza koloba moka ezali susu na. infrastructure moko te ezali na institutio moko te eza kotravalye don soki totali biloko wana eza koloba ke biso bakongole toza kocontrole eloko moko te na congo wana eloko ya liboso eloko ya mibale lelo oyo na congo kongole moko te azali kocontrole ko to kodirige to kozwa desizio moko na kati ya mboka na biso nyonso ezali na maboko ya barwandai nyonso ezali na maboko ya baétranger elingi koloba nini elingi kolobake na kati ya kongo kongole aza na pouvoir te don kongole soki aza na pouvir te elingi kolobake na kongo kongo eza na maboko ya bapaya cetadire kongo ezali kontrole bapaya le rwanda bakongole te wana eloka liboso exemple na mboka touti koyoka babomi rosi Russie, Mukendi, Chimanga, ouais, Azali, voilà. Azali qui est euh, activiste, voilà. un euh, Mouvement Citoyen, Moukenli, donc euh, Collectif 2016, uh -huh. sportif, uh -huh. euh, assistant uh -huh. à Iupen, voilà. Euh, voilà. Donc un élément, Moutaboumi est là, il est en vidéo live, Moutaboumi est en train de vidéo live, et je suis en train de faire une Karine, majeure de la police. Mais ce que les bah, Congolais, c'est bah, que karin wana azali un rwandaise tuchi barwandaise oyo na 22a oyo ya occupatio ya rwanda nakongo baoki pe mboka na, na ba biso batindi bango ba ba ya létranger koyekola kozwa baformatio azongi bapesi e nkombo ya congolaise akómi major ya polisi abomirosi vis-avis na video apres barwandais bapesi mobeko na kinshasa mutu moko te atánga nkombo ya karin wana mpo na makambo ya liwa ya rossi na mboka na biso ya congo une étrangere abomi enkongole bakangi ete acontre bapesi mobekoke motu alobela Mwana c'est une Rwandaise. Déjà qu'on signalait que Mokolo Oyo, babomaki jeune fille n'a quitté Mwana Komboya Kapangala, mm -hmm. Déchadé, mm -hmm. il y avait une voix de femme qui avait ordonné mm -hmm. tirer. Voilà. Là, et puis Makina Presse. Voilà. Bon, on ne sait pas de quelle femme il s'agissait. Voilà. Et on n'en parle pas beaucoup. Et Exactement. ensuite, deuxième précision, vous allez dire que, au petit bilan, il y a 12 millions de morts. Au oh, voilà. Rwanda, c'est 26 000 km. Voilà. Avec une population d'à peu près 12 millions d'habitants. C'est comme voilà. si chaque Rwandais mm -hmm. a sa bombe déjà. Oh, oui, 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 yeah, Congolais. Voilà. voilà. Alors, je vais continuer par rapport à la démonstration Merci. Donc, maintenant, ceux qui sont Congo, les Rwandais vont contrôler le Congo. Ils vont contrôler le Congo. les Congolais. Rwandais vont être ministres Congo comme ba Congolais. Ba mata, ba, ba, ma, comment il ma, mponyo. Ma, Matata Mponyo. Ma, ma mponyo. Il ministre a droit de l'homme. Ceux so, qui droit humain. Eh, moi, na, moi suana, quoi. Quoi, Rwandaise. Et puis, Eh, oya oh biso tomesaná na ye n camere camere aza rwande eh? eh, mobake ademonstre yango na rwanda ndenge balakisaki ye bapara ya camere me baamericain bakoloba yete tii lelo oyo bakongole baza kokende kobenga ar congol bakende konegoie naye bákende na ye mpo na, na kosala bapolitike alorskue azali rwanda elingi koloba kenda mboka na biso ya kongo lelo kongole, kongole aza naoe

Procédure comme Mikolo, ce qui est un visa au Congo, ouais. par exemple, les Congolais ont une nationalité américaine, ouais. il faut que les Congolais aient une au Congo oui. et que bah, l'autorité entre guillemets, au bah, pouvoir bah, décider si vous avez droit à ouais. la bah, vacances ou pas. Voilà, l'autorité bah, est en Rwanda. Mais même si vous avez un Congolais, a un passeport, Congolais, pour vous d'abord, il faut que les bah, Rwandais aient une permission. soki mpe ozongi epai okei soki olobeli makambo ya politique okomin aroport bakokanga yo bakoboma yo donc mboka na biso ya kongo eza susu na maboko ya bakongolei te eza na maboko ya barwande ezali trs tres sérieux a tel point ke lelo oyo ebanda e, na 2001 ke na monde mobimba esika nyonso oyo baza kolobela makambo ya congo ezala na baambasade ya congo ezala na ainstitution internationale lokola oni lokola unicef bipisika wana nyonso tou bato oy baza korepresenter bainteret ya congo bazali barwandai avec des identités congolaises come awa na oni tozali na représentant oyo aza ko representer congo na oni un rwandai ndeko na biso moko bapresentaka ye balobi ya kota ndeko nikongole ataka betele na bino ya congo ntango ndeko na biso amoni boye directemen areconetreke aza kongole te aza rwande abandi kosola na ye sikoy atuni ye owana aza motu agoma parseke bango baloba toujour motu agoma olobaka lang nini owana alobaka kaka moke kiswayili ma bongo okoláká wat

osalaki alusio na guvernema ya kizengi to kizenga olobi ke soki ntango e, azalaki na baministreo ministre nadeside azwi il f motu ya kanambe a aprouve desizio wana o temaki koleka te dn ed mme vec s 6 baguvernema ba, ba, ya bakongole oyo baza kotia bakoki kozwa desizio básala eloko te sanke barwande báaprouve yango don tokoki koconclure sur base ya wanae congo ezali na maboko ya ba rwandais mais au congo et à l'étranger c'est-à-dire que bisoba congolais moko ezasona maboko na bisote ou ezali très dangereux pourquoi parce que ceux qui moko na na bisote et les koloba que tout ce que les rwandais ont à faire ezali ba boma biso na diaspora moko moko oyamba sa ko bundela congo dès que tu coufies ba bomi biso ni surtout et sili c'est fini tout ça a bango azate donc ce qui nous t'a proposé bah ngaza te barwande bah gagné et ngaza ko pesa ba tu exemple ba baier bakate auganda et eux, ils allés diriger les lops par les rwandé tout de suite comme yo wère nous souveni et puis il y a des rwandé tout chi ba augandé sous na pouvoir na uganda te ba tu baier bakate ba ba éliminer ba ugandé nyose oy ba kokki ko lobelali kambo yo ugandé ugandé akene pas akoma president mageke biaganaki ba, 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 baelektio bakangi ye heureusemat ke azalaki sujet britannique balibere ye azongi na, na uganda biso na kongo toza koriske eloko wana soki biso bakongole oyo toza na diaspora tolamuki te parcke na kongo e oyo eza tres sériex epuis naza kodefie moto nyonso tu alingi kochallenge ko nga to alingi kodute ko onga na koloba abenga ngai ubie tosala debat na congo bareligieu ba, ba nyonso bapoliticie nyonso bato nyonso baza na gouvernema ubie na oppositio obie bareligex moko te azali koloba verité mpo na makambo so ya congo bango nyonso bazali ba acompanater ya gouvernema ba ya barwandé ya baoccpat naza koloba ngo sdi naza kolobela tout le monde kobanda cardinal mosengo tii bapoliticie nyonso ndeko na ngai moko na bango te bazali koservire baintere ya barwande ya bakongole te motu akosa yo te mpo na nini parceke lexperience ya 22a eteyi et biso ke na kongo soki olobeli verité ubie babomi yo ube bakangi yo ubien ba ba okimi bato oyo baza koloba kuna ngai alenge awa tosolola ná bango tocontacta bango toyebisá bango pourkua boza kolobela ko verité te soki oza kobangake bakoboma yo na congo par exemple bacatolike vatican ezali kamata famii na yo okende na vatican okóme na vatican lobelá verite ya mboka na yo mboka na ngo eza ocipe parles roanda baza koboma baza kosasa mboka na biso mutu wana peti wana ipolitica nambobenga joseph kabila aza kongole te aza rwande wana nde verité me soki bareligie baza kolobela vérité te ndeko na ngai ezala ba badiskuurs oyo yakolobapar exemple bajeune ba ebobose prendre en charge to bosala likambo boye oyo akoyebisa bato ke bon vola mboka na bino botelema ma oza kolobela bato oyo baza koboma bango chaque jour oza kolobela aobaza kolya te oza kolobela bato oyo baza na misala te oza kolobela bato oyo kobotola bango apango andaa moi boye babwaki na mouiboye, ba, balabala oyolobela bato oyo baprovinse na bango banda na este kuna bazal kosunna bavilage te babengana bango baboma bango na kasai bautaki obengana bango batondi na ngola batondi na kote ya bandundu kuna nozolobela u peuple oyo azali barwandai baza koboma ye chaque jour yo mokonzi yaozalapoliticien mo, uh, ozalareligiu golobavrité tozlobaseprendre e, en charg akoseprendre encharge ndenge nini soki bazbome chaque jour akoseprendre encharge na ndenge nini puiske bato oyo baza kokonza ye bazali barwandai baza bétranger so, biso bakongolais soki vérité wana tolobeli yango te tozakojoer so, le jeu de rwanda

baflu te om baflu na balak na kati ya kinshasa don ma biso de, na diaspora elokoyalibos fo biso nde todefendre tolobela verité wana avatsoluio eya parceefo toconfronte barwande na libanda oyebaka teke makai ya ban eutanaiaanc bazwi makasi wanandenge ninideo banda 2001 bak banda 87 barwanda bakotaka barwanda ba, badispacha batinda barwanda partout na monde comme bacongole mpona ko défendre bainteret ya rwanda quand on parle du congo nakopesa exemple moko trés sallant parceque biso tovivre yango soki otala, otala

akobloke akopunir pays oyo elingi kokoze baprobleme na congo ntango ya azaka senatare oyebi ntango makomi présidet kese ki sest pase kobanda eh, 1986 ti ntango oba makomi presidet barwanda bakota na etats-unis bazwa ba identité congol, eh, congola, congolaise bakta ti na département d etat bainfiltra Mon collabo a coté d'un service et à affaires étrangères et États-Unis, comment ayez Mouching? Azali ambassadeur quelque chose. Azali ambassadeur parlait en comme ambassadeur du sénégal. sénégal. Pas un collabo de façon. Voilà. Non mais c'était un ambassadeur d'origine congolaise. Voilà. Toulinabo. Oui. Azali rwandais, touti, Azali congolais Ok. Nous allons à Zapoier biso parce que biso a voulu faire l'investigation. Nous bingan a commandé un Département d'État pour avoir des documents puis, c'est arrivé qu'on comme on la Huffington Post to s'engager un service le village n'ayé. Aïe, ça veut dire on va parner, et pourto comme à, histoire qu'on a collé ça voilà un Congolais a commun oui, ambassadeur des États-Unis d'abord na Burkina Faso voilà. et ensuite na Sénégal. Ba des bloca... pays très importants pour la politique étrangère des États-Unis surtout en Afrique de l'Ouest. Voilà. A bloquer Bisson de salir de déclarer loi aux États-Unis, allez États que faut pas sangain information ba ba Binisinga pendant au moins trois ans. mai tosali investigation tosali investigation par bacanal ba, ba ya, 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 ya ndeko eh, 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 na biso honoré ngwanda na baréseau na ye tosali investigation todécouvrire ke azali rwande tuchi yango ana alinga koloba village na ye te alingaoloba lang nayete lingoloba komba bapara na ye te <coughs> ye abimi awa na étas-unis comm congolais ntango obama komi presidet parceke obama alingi congo trop alingaki congo koleka ilf tanga lwi wana maiena amoni u congolai s diongolanadparemn detat e oosngazyeayen alobi wi oui, prsid l osalieza bien mai ilfau comprendre ke na este ya congo problème toza na ngo eza problème etniq ezali teke mboka ezalaki nvi eza toza na l keyo natangelaka oyo documa wanana emission tosalaka ke ayobi na obama bina na kongo toza na problème ethnique toza na baminorité kuna ya batuchi ya bautu ya banya molenge bamajorité bakongole balingaka bango te don tebundaka dong eza gerre intere ethnique yaa na ntango obama akómi président La loi n'a pas été appliquée, parce que comme c'est une question groupe interethnique, jusqu'à ce que John Kerry, la il a rien à Longwe, parce qu'il a rien à Gakoualan à Makambay, tant John Kerry a commis un ministre des Affaires étrangères. Hein? Mais c'est Jean-Bart Azalia... Jean-Bart qui réalise cette émission, Azalia voilà. est à Azali, responsable de la radio Congo et de la radio. Voilà. oyo apesi biso logistique ba moyen technique et ce voilà. soir voilà. aux étaunis dison tokomi presque 4 heures du matin voilà. en europe bakomi euh, il faut kobakisa 6 heures na yeah. fiseo ya katikati voilà. bakomi déjà ba 10 her donctan john kary akomi ministre d afaires étrangère a invite biso na conseil de sécurité tokende na bango conseil national de sécuriténsl de sécurit oh, oh, tokei tovandi kuna ye alobi na bango alobi na alobi makambo ya kongo ifei ifo esila e ngai ko ko na kosisa makambo ya kongo mai pourkua esili te justement parcqe bakongolei oyo baza korepresente congo mpo na basololana bato oyo balingi koeide kongole

a letranjer te ndenge tosalaki komba contre bamizicie bá ya kobɛta miziki te ifo lelo biso bakongole tótɛlɛmela epui naza kosɛnga naza koloba naza koplede na mikro na yo na bandeko na biso ya apareko ya ccdp ya cnrc bamouvema nyonso naza koplede na bango tólongola nanu eloko oyo ya kolinga be eloko oyo yo sali soki yango te okoparticipe oko te mboka esi ekei tobundi mingi eh? tobundi mingi onore ngwanda alamwsi mond biso nyonso tu na makambo ya ocipatio ya infiltratio maiena tokosala ndenge nini ndeko na ngai bandeko na ngai booy baza kolanda ngai oyo bayebi makambo ya mampinga bayebi ke mokolo ya lelo oyo if totn arme mpo na koanvair kongo mpo na kobenga na barwande mwa groupe ya bakombatan ata boza 1000 bokoki kobenga ko, ko, ko na barwande te wana ezali evalwatyo ya baexpert oyo batángi na baekole militare ya baamericain bacongoles oyo baanalyse sitwatio balobi ke rapport de force talá kutu france ntango ezalaki okipe iaarme ya états-unis akita na, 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 na erope kuna na normandi mpo na kobenga na armé ya utlaire biso na congo toyebi soki tokozwa mandoki eh bongai nalobaka by ndenge x alobaka atomen nea ma biso tolobi boye toconfronte barwandais na avec informatio awa na mokili oyo tozali mpo na nini parcke ifo biso esika eh, nyonso kongolei azali mboka nyonso bozali bókende na gouvernement bósoa na guvɛrnemen bóyebisa bango ba ba kemboka na biso ezali ocipé bango báreconaitre ba ba ke le garçon oyo aza na motu ya congo nkombona eza joseph kabila te nkombona eza hypolyte kanambe mai ndeko na ngai kerwin bakongole eza na ba, ba intelectuele mosusu bakongole tozanayebite so toza bazoba obien barwandais balesá biso soki eloko nini

ba kolobame non c'est impossible hein mutune soit redouté. et il est là depuis quand depuis 2001 binoba kongolé bondi m'akaye que bobenga que président alors que yaza kongolé tazai étranger hein mon a yidé et batundé ba considérer bisso il ni kolobanine mais maintenant faut tout ça là tout doubler le faut parce que barwanda bazako compter justement sur ça pour na bisso toti ka ba vanda kuna et lokwana ya cla ezali que il faut to confronter ba rwandais epuis biso tosala pression sur ba gouvernement ba media esika tozali mpo na bareconaître que garçon wana non selement ba reconaître badelareyango ba déclarer yango que soi disant joseph kabila azali rwandais touti imposteur usurpateur d'identité epuis azali rwandais aza kotravailler pour le compte de paul Kagame. Si vous avez le lobby dans OK, oh, voilà, non, bah y est, bah y alors, il y a une question qui me vient à l'esprit. Au lobby, oui. il faut te confronter à oui. Est-ce que tu as dit dans l'étape Il faut te confronter ou bien vous passez déjà en action. Non, non, non. es aux États-Unis. Tu es depuis 2014. Vous allez non, concrètement. Tu es commis, commis dans le département d'État. Tu es commis dans le département de justice. Écoute dans le FBI.

batala non seulement barwande ba oyo bazali awa mas epai bauta ndenge nini bakomeli awa Tosako, biso osain sa nkete bálandela circuit wana nyonsoobanda e, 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 na bakam barefugie na est oui. bato oyo bazobutiki yango na kenya voilà. na ndenge ba, baza kokomela ko awa mais non seulement sa oza komona ce pour cela barwande baza koluka koboma biso

tosolola meme ná se, service secret oyo ebandaki koprotege barak obama mpo na makambo ya pal kagame nayebisaka bato te ma nayebisi yo pas nayo bango nalingala mpo na bandeko na nga engiolnauti koyoka na emissio ya ndeko fabien kuswanika alekaki aana états-unis ntango azongi kuna batyeli ye poiso ye moo alobi batyeli ye arsenique bazaluka koboma ko ye mpo na nini paske barwanda basi bazwkongo

soki biso bakongole totɛlɛmeli barwandai na libanda nazoloba yango surtou bandeko bakombatante ba ba baresistat esengeli tótɛlɛmela barwandai na identité fouse identité na bango ndenge totɛlɛmelaka bamisicien oyo ya biso ya congo bango bazosala propagande sur xenophobie C'est-à-dire, le fait qu'il n'y a pas de problème pour rien. Oui. Parce que le Rwanda, c'est xénophobe. Et voilà. Il y a le vocabulaire rwandais qui sont xénophobe, oui. C'est quelque chose où il y a une charge motive négative qui est en Bien que, sûr. Après, ils ont paralysé les gens qui sont en Bien sûr. Mais c'est par manque d'information. Parce qu'il faut attaquer les, les, une fausse information avec la vérité. Pour être xénophobe, il faut être se dans le pays. Bino. Or, les Rwandais.

Na, tal nalandaki intervention ya professer moo ya, fr... so ya ranpnini so oui, oui. mm. ah, moko basaki ba na bakwebeki mpele wananabaia ela parle de sa alobeli likambo wanake barwanda baza koluka kochange m badocuma ya histware oyo eza na belgique mpo basnere bainsere batuchi ba, comme baza ba autoctone na congo cetadi baza ba population native ya congo eya kongoalorke baza te istre so okay na biso sokokena 18 ti 1919 ntango rwanda akomi along colonie allemande bapesi yango na belgique mpo na kogere yango biso na kongo toza na batribu ba natife ya kongo te na nkombo ya tuchi ya utu bana molengenepaibue eh, banya rwanda donk eloko biso, biso bakongole tokokobanga te moto abengo enooe Mais si tu as présenter l'information, tu que tu es mal informé. Si tu tu es mal informé. Parce que tu ne peux pas appeler xénophobe ce qui n'existe pas. Dans le Rwanda, dans, dans la population native, il y a un Congo. Donc, il y a un bolakisi fauce information ya w na biso toza kosala makasi awa mpo na koexpose fauce information na yango na livre oyo eza kolakisa usupater didentité mpo na kolakisa ke batuchi na bautu babani ya molengekinspa intribu bazali bapopulatio ba, ba, ya kongo te ma basi bkongo ba, ekómi na maboko na bango biso bakongole bamilio ba, tozali mwanya tosala esusu eza te tokomi bapaya Alors, au hommes on a dit que euh, Mezo Salama a armes inégales. Déjà.

moto oyo alingi mwasi na ye mwana na ye ndeko na ye tribu na ye provɛnse na ye koleka mama nkongo aza komerite kongo te bana israel nzambe apekisaki bango alobi bato wana baza bendemi na bino bóbotaa naya bango te bósangana nay bango te paske bakoekarte bino mame shose na bakongole oyo bakei kobala barwandais to barwanda

nalingikobomayo tuklingiombngo mpo na mamakungo arske biso bakongole lelo ombaétraner nambo na bio barande bazkontrole mboka na biso eza liseki te eza nakombatan mokote resista moo toza koloba na étranger tokobengana bango tokobengana bango tokosala boye toza koloba sans prendre en considératio ba élema oyo ezali nécesare mpo na makambo wanaesalema Parce que pour nous, ça, le, le -o -o -yo. Congo et les alliés, la situation où oh aucun pays au monde n'a jamais été comme ça. Ils à l'Égypte, ils la Tunisie, ils la l'Iran avec les chats, ils ont la même Inde avec, euh, comment il s'appelle Gandhi. Gandhi. Même en États-Unis avec Martin Luther King. Aucun pays n'a été dans notre, dans notre situation. Même occupation en France. Pourquoi parce que le bah, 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 soulèvement populaire est un okay. banamboka contre Pour que banamboka. Or -so, un Congo, a ennemi Rwandais, mais pire encore. Au lieu de faire Rwandais, il y a un Congolais. Il y a un Congolais et puis à l'étranger, il y a un Congolais. Ça, ça ne s'est jamais fini par le monde. yango ani eza kolakisa ke moko te lelo oyo ndeko na ngai 22 22 as wapi peuple oyo akososouleve bonga abenga na banguna baza na kasai s kasa eza usuble ndenge ezalaka na ets este eza susuble ndenge ezalaka na wapi eh? na bandundu na okongo ba eh? na bacongo na équater esika nini barwande bazangi koboma Surtout dans en province orientale hein? euh... et si kanini barwandé bazangi koboma ba ougandé ba ougandé ou démontrer que ba hein? quand même barwandé pose voilà. le Rwanda qui dirige l'Uganda voilà. autrement dit hein? selon euh, oyo utukoloba donc na Kivu Nord Katanga et tout ça mm -hmm. barwandé bazoboma mm -hmm. et na province orientale ba ougandé mm -hmm. ou entregui mm -hmm. même barwandé bangopé ouais. kaka batu bazoboma ba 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 voilà. voilà donc lingi voilà. koloba que biso biso ba, ba il faut tous se rendre compte totika komikosa 22a esi eleki tokolisa euh, bastratégie na biso tobunda nano na niveau ya informatio na ndenge oyo ndeko gwanda a banda kopesa bisommaienan toutilize information mpo na koconfronter barwandai csedire tochallenge bango tolute contre bango na bisika tozali mpo na identité na biso ifou to reprendre identité na biso a létranger parcke pour, ba ba na mboka tokoki te pourkoi parcke na mboka barwanda basi bavandi na mboka ba bapretre ná bamonseigner eh, ná eh, bacardinal to bacardinaux bango nyonso baza kosalela barwandai parske baza kosɛnga électio baza kosɛnga acore ná ba ocupa baza kosenga tóyokana don tou se mondo kongo baza kosalela barwandai moko to aza kosalela kongo na kongo anga nalobi yango oyo azali aling, alingi koteya ntembe aya kodefie ngai tosala discussio sura aya koyebisa ngai no asnanayo cardinal alobi boye kadial mosengo biso awa na états-uis totosala nini tokontacte kardinal mosengo toyebisi ye cekil ft faire mpo na verite ebima kardinal mosengo azasn mai yo, eh, ndeko na ngai tala reflexion ezanga biso bakongole eceke yo oyoka barwanda na congo bápermetre inkongole oyo aza oposa ya solo aza kobundela bango bápermetreykn ba ba no osala discur na stad soki barwanda bapermetre yo osala discur na stad to batiki yo vivre na congo yo ozoloba cetdire oza kotravalye mpo na bintere na bango oza koatake bango te oza kolobela vérité nyonso te nde barwande batiki yo vivre epui bakoutilize yo tii soki basilsikoutilize yo babomi yo ongolyawaomoni bakongole nyonso baakotl a gvn ya baranda ba ya, yabaza ya ya, ya ba lokola ba, ba, banzinzi baza kolandaelokakopola balandi yango apres babomi nzzozzimoo nzinzi, ayei komly ilf ozonga ba ba euh... ba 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 ba, ba na bakatumba mwanke baprofesser samba kaputo tosemonla baya kosalela barwanda ntango barwande basisi ko utilize bango babomi bango bakoki kosala ya meme shose mpo na mosengo olobi to bapolisier nyonso wana soki bazansoki mwa semfaaakima ntango alobeli makambo ya ipolitikanambe Vous écoutez Congo Éveil Radio en coproduction avec Maïzo.com depuis New York. Je suis Caroline Maïzo et je reçois le professeur Yalengi et nous sommes en train de parler d'un thème très important. Le Congo est parti. Mmh. Alors, Congo et qui? Mmh. au sali diagnostic, il y a... Très bien. Au mm -hmm. bandit déjà, une série à bâché mon bossot. Ah en États-Unis, y un problème. Vous mm -hmm. voyez que c'est un état de droit mm -hmm. et que beaucoup qui se servir dans droit américain mm -hmm. pour résoudre le problème. Na. Pourquoi mm -hmm. ne pas se constituer en association, que la plainte est déposée officiellement et, et ça, là, par exemple, tout trouver jurisprudence, c'est-à-dire que vous déposez plainte contre Mutumoko. Ce so, qui justice américaine, bah quoi ici Quand on est comme jurisprudence, Cagnot se engouffré derrière.

tolongolaeloko akokendemalemepac 22a babomi biso na ndenge moko akosakana te tolingi tósala eloko oyo ekokende mbangumbangu mpo ekende mbangumbangu ifo biso bakongole baresista na diaspora mobimba tosa ngage na aktyo wana esika nyonso tozali oyo tuni na amerike awa toza kosala yango ynoaltokoprpare toza kosalasikyo tolingi tókende n mas tozali awa na états-unis ná bato ya pareko ná bato oyo bazangi na apareko ná bato oyo baza na mouvema te ná bato ya mampinga tosangana tosangana toza koprepare mpo na tobim tókutana na bato ya donald trump parc donald trump azali contre bafrodɛr ya immigratio nyonso wana mpo na sikoyo esala lokola aktio nationale na états-unis oli ezala aktion kakaconcentré kaka na départema ya immigration toza kosala yango mai eloko naza koloba nde ezali kaka biso awa te epui ndeko na ngai amerike ezali surce ya problème ya kongo te malgre ke billclinton afinancaki yango asuportaki yango yokanga bie biso bakongole tozali sourse ya probleme ya congo kobanda mobutu malgreka ainifiaki mboka akɔti babisengimana akɔti barwandai ozolanda nga akɔti barwandai akɔti barwandai kobanda mobutu après mobutu tokɔti conférence national souverine confrencenational souvrine ezalaki mpo na nini mpo na tokosa democrati bato ya conférence national souveraine baponaki nani premier ministre etiene tisekedi ngai ya lengi naza koloba awa bakongole bazaki baya na amerikawa bavotaká ngai présiden ya udps na ntango ya union sacré mvpard naosola ná ndeko na, na biso lelo abibamericain bato batindaká barwandé banvair na congo nalobi wi me bamericɛin liboso bayaka epai na, na, bi, ba ba na biso moko ozkanga bamerikain bayaka epai na bisomoko ngai nazaki présidnt ya udps na ntango ya, ya union sacré yokanga babengi biso bato ya bill clinton abalobi boye bósolola Bo ná mutu oyo baponi kom premier ministre na bino na kinshasa etynti esekeli aya na états-unis tósolola na ye mpo na baintere ya états-unis biso tokoyebisa mobutu alongwa soki mobutu alingi kolongwa te tokosala ndenge tosalaki na aïti na haïti bageneral wana ntango bavote aristid bagenero wanale basaliku

toza nana na new york dr mukendi ayaki secretaire tovandi boye topréparea obengi nabengi kinshasa baasenchniwa ariai osna bango a amerian balingisi mobutu te tosoa na bango bongo bango balongola mobutu oa ngabia maambo alobi nakoya kosolola na baamericain te ngai nakosolola na mobutu mobutu akopesa nga pouvoir ozokanga nga nazotumbola te naza koyebisa yo fat parcke neve ya cnt sekedi azalaki présent epuis bato ya udps awa bayebi yango nasi na loba yango ntangob Il y a Jean-Paul Bando, les ministre de la Défense, tout le monde venait ici. Tout le monde venait de Washington. Je ne sais pas si vous avez vu l'équipe, parce que tant que est on a la tournée de l'État. Mais vous êtes dans le public, je ne sais pas si vous avez confiance. Abi, n'a pas de problème. Moi-même, je sais ce que je vais faire. Nous allons nous entendre. Je vais me donner le pouvoir. Vous savez, les Américains, je ne peux pas venir aujourd'hui. bamerikai sikoyo bázela nani parski bango baatela intere na bango na congo pwiske oyo bopondi loko ya mokonzi na congo aboyi koya bamericain bakaki kozwa barwandai ná baugandaibndia vl vola dndon yango naalobi probleme ya kongo ndeko na ngai ezali biso moko foti na biso moko motu soba alobino communauté internationale Le banaya m'ont tous nos Même les loho oyong, on gana yotu tozo Banani baso que nos betambonda y'a élection à l'étranger. Bah prêtre congolais, ba politicien congolais. Bah on baso que le no senga élection à Congo. Bah on baso que le no senga bah euh, bah bah coréen ba s'investe sachant très bien que bah coran a basala alors faut y a, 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 Déjà qui a... Que Bacor, y a États-Unis. Les gens qui sont encore et ça n'a pas Rwanda. N'a pas Rwanda pa. Et puis même Kunapé, ils go... y a Congolais, qui Parce que tout que Robert qui est réfugié Rwandais. Il vice-président, y a Congo foti ya bisoba kongole ndeko lelo oyo tozaliao ba ministres ba za koyenga yanga tout le monde veut menalio aux élections tout le monde ba za ko préparer ceux qui ba assemblés bien ba ngoso ceux qui ba nini regroupement ceux qui ba ko besenga ko préparer lokana ba kenena élections avec qui avec les Rwandais. les Rwandais contrôlent dans un pays occupé dingue maman on a à tumisaki mon sonnier soyou soyou nani na a bien sûr le na à tout nier oui ou non qu'on va s'occuper oui maman au ménia hein na mourir on comprendre ah. oui donc même ba toi na ba ça que ne que la campagne pour les rwandais parce que élection ezali beaucoup défendre ba rwandais beaucoup on dit marqué ba congolais voilà pourquoi bisso si ba congolais to ça premier responsable il y a na bisso alors, une question me vient comme ça à l'esprit. Mm -hmm. Les nazoyaux so so qui mm -hmm. ont des oh so bouddhas, les bouddhas qui chantent, ils ont des bouddhas contre les moulins avant. Mm -hmm. Pourquoi l'adhésion et l'identité dans le na discours des na yo, oyo oh est-elle claire Adhésion, de, de, de que, quelle sorte d'adhésion C'est-à-dire qu'ils battent, ils ba embrassent le discours, ils le font, ils le font, ils le font, ils le asoi nazoloba boye soki nabengio don kishotte oyo azobunda contre le moulin avant ye partie d'un exemple simple eza na journaliste belge moko azo critique événement moko apareko esalamaki na belgique azo critique ngbanda ealobi na kati alobi

tina si, niveau queun journaliste étranger mm -hmm. azofinga ngbanda te ma azofinga biso tout mm -hmm. azo minimize génocide na biso ouais. mais bato bafandi nye balobi etali bango azofinga ngbanda mm -hmm. est ceque na environnement wana na mentalité wana ozomona te koza ozo, don kishot ozobunda contre les moulin avant no naza don kishot te parceque cest toujours une minorité qui délivre un pays cest oujour une minorité qi euh, babandaka révolutio cenest pas tou le peuple ce pas tou le monde soki ezalaka tout le monde mai mboka ezala libére banda kala ezalaka toujours une petite minorité oyo ngai naza koloba naza seul te mai naza kolobela yango parce que dans la majorité biso bakongole tozali foutu mpo na nini parce qe ndenge napeswi exemple un aza inoran azaa aza, aza motu ayekoli te tala a ba, baprofesseur ba, ba, ya bauniversitare congolais cebeya si azalaki motu ayebanaki na john sokigeneral sokijon nani oyo abo, abomakieba adefandaka mm -hmm. john umbi de... na hey, je... uh, adefa. wana natangomobutu mai parceqe peti andekanambe alobi naye aboma chebea ye papesi orde babomi chebea ndeko na ngai biso bakongole motuna biso eza ndenge nini wapi amour meme ya ndeko na yo ya eme tribu eme ndeko na yo ya meme tribut john numbi wana basursonaka ye que... Ah non, Pierre Lumbi. Pierre Lumbi. Pierre Lumbi a ah, John Lumbi, c'est son thèse. Voilà, je comprends un peu plus. Clairement. Voilà, c'est pour on okay. que nous n'avons pas besoin de la majorité. Vous voyez, quand vous dit c'est pour que nous awa, tozaki, ndekona, ya radio, ya oyyo, awa toa minorité ná ndeko na biso yankolyo aza kokamba radio oyo tosala bamouvema awa oyo ezali ke toasalike aétats-unis apekisi kongo ekabwana bákata kongo na ntango ya bill clinton biso tosali kampagne tosololi na gnéral collin powell epitoconvancre ye alongoli yudasi oyo bill clinton ataki mpo na bákata kongobpesaranda t donc dès qu'on engage ça a besoin y majorité thé une minorité qui se sacrifie hein qui se... non une minorité qui lutte parce <laughs> une, que qui qui lutte yeah. et, et, mais ça n'est pas fruit hein par exemple Jean-Bapt, jambat Azokien de Moussa là tout de suite là nganawuti ouais, ouais. euh, Chicago je viens d'arriver ouais, la nuit ouais, ouais. et Tokomi à 1h du matin ouais, ouais. Est studio, ouais. les temps de monter studio il est 4h du matin donc ouais. les Razo silissa ouais. l'équipement radio qui est nganawou Moussa là on suppose que bisognio mis ça te bandle l'obito donc parce que des fois les gens ne se rendent pas compte ouais. de ce que ça impliqué comme sacrifice. Oui, oui. D'autant plus que bah Fuso et re, les alliés bélé, nous tous oui. errons errons parce qu'on l'annonce 10h 11h. Oui. Eh, bah États-Unis unique parce qu'on l'entendait bah comment on oui. en ligne la Tonga. Oui. Bah au mais bah, éviter que les gens sont sacrifiés toute la nuit pour na information circuler. C'est ça. Donc ouais donc sacrifice. Y a un wa na tout à da fait d'accord. Y a un naza kolobake. Bisso où yo mouquetoza li na na diaspora bande konangaï. Où toza ko bundela moque. Tout longo là

ya corée du sud to ya, ya, ya egypte balobi bakoede biso leguerre contre tóbengana barwanda na manduki tokobengana bango soki elobi base ba, propositio ya ndeko ngwanda ekosala Et ça, ça l'a mis au sali, angou, électrique, électrique. Mais vous le comprenez, bon, monapoutine, n'abîno pas hein? les États-Unis. Ah, vous l'ignorez tellement États-Unis n'abîno. Non, non, non. Bah, non. mon, la télévision n'abîno pas zéro eh. bengaier. L'homme le plus puissant eh, du monde eh, a confronté mon bah <mou> à Syrie, a confronté mon à Crimée, à Ukraine. Pourquoi pas comment a eu Parce que des fois, l'ennemi de mon ennemi, c'est mon ami. Oui, mais malheureusement, cet ennemi de mon ami s'en fout de vous. no parceqe toza na expérience na ntango ya lomumba oyo biso toyebi histware wana toyebi ke bameka kocontacte ntango russi aza kosuporter quelque pays na, na afrike kuna esimbaka te biso omoni so, biso ifo to tolanda bentere ozokanga ifo tolanda bentere bakongole ba, tolingi baasociatiooyoazamtuna okay? ngai sokiyetbnterenteeyoaboezotnda bolelo oyo motu alngaalnga teri nde zaumolnangatebo oyo ngai nazyebayyo nayeov li, onaciibillclintontarside na, naomiyango genociden genocide the congo intheme of billio

omoni etats-unis etats-unis ezali mboka oyo ezali satan aza wana nzambe aza awana yo ifo oyeba koluka esika nini nzambe azali mpo na yo solola mm -hmm. na nzambe oza komprendre parcke etats-unis nayebisaka bato biso bakongoleis toyebi états-unis to et, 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 te etats-unis ezali mboka moko lokola bafrance te lokola babelgique te baza na politique étrangère moko mm.

epuis yokaniayebisa yo pas biso bakongolei tokomprendaka te oyebi pourkoi paul kagame naipolyte ka baza kodepense bamillio na états-unis mpo nalobi parceke bayebi bayebike soki états-unis azali deriere bango moto akotushe bango lisusu aza te biso bakongolei tozokanisake de nomême tokoki kosala likambo mpe esalema na mokili oyo eza lokola mokili ya lyon oyo camarade ya lyon aza na sekirité me barwande baza kotiize lokuta ya na bisooyo bandeko na yo toza kobunda kopresente la vérité ya na bazoluka koelimine biso parske tozolobela la vérité yango naza kopropose na bandeko na ngai nabondeli bango nyonso to biso to na diaspora Où il y a solo en limite de Congo, ils ont un ma beau Kabarwande qui est, a, a solo là naie, parce que Congo c'est qui, négentalobi. Donc puis on y a surtout tellement, tout tellement là en diaspora, tout confronté Barwande. Papa, Bah Congo Bah comment qu'il y a so Barwande ba comme ba, bar si Rwanda c'est Lyon même à l'étranger. C'est so, vrai il y a plusieurs places où on m'etoit nazi Congo éviter. Les Rwandais ont invité les Rwandais, ils ont confronté les Rwandais, et c'est eux qui ont fondé les Rwandais, qui ont fait passer les Rwandais pour des Congolais alors qu'ils étaient des Congolais. Ils ont fait un coup à Bango. Le gros souci, c'est que y hein? a des Bélés, des académies militaires, des universités... Bien sûr, mais ils bon. ont fait un coup, mais ils ont fait un nombre. Ils ont fait un nombre. Voilà, donc il faut que ça, la démarche auprès des universités, ce bah, n'est pas renvoyer, pour renvoyer euh, Bango pour l'isolation d'identité. Exactement. Mais si tu fais un combat avec les Rwandais, ils vont te tuer. Alors, pour n'accomplir ça, parce que euh, bon message, c'est la vérité. Hein? Tout on est là pour donner un message d'espoir. On est non, là pour dire la vérité. La vérité. Alors, pour a des des victoire, ça, nous avons une action exécutée. Victoire au bout. Euh, 2018, eh, je, je, je pourtant... Et. Les les l'émission. na loba moloto na tokolonga mais pour oiente, il faut toko la vérité. yokanga bien ilfo tókɔta na vérité cetadire ke bakardinal mosengo naza kobondela bango na kobondela kardinal mosengo ná bareligio nyonso tou báloba verité kobenga m kobenga bakongole nyonso baza kokamba mboka bamediokre eza vérité te kardinala mosengo oza kobenga bango na nkómo na bango te Bateau, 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 basa soi, banini, et ça est le côté. Benga, rwandais, rwandais, n'en est ya de l'obaki. Benga, occupant rwandais, occupant rwandais. Benga, yé, n'a comme pa ya wuta. Parce que Jésus a lobi, Azali, la vérité et la vie. Jésus a lobi, Toko, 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 servir, nous dans dans l'esprit et dans la vérité. bacardinal ba, mosengo barelige nyonso tou kand vous ne dites pas la vérité vous nêtes pas dans la vérité e ya nulpart dans la bible oyo elobi ke ereligio ako koloba vérité nyonso te arck nzambe alobame bavérité ya mabe meme ya kokende na toilete nzambe alobi yango dans la bible donc soki bino barelige bo bokoloba vérité tea bóloba kaka ke boza kotravaye mpo na barwande bókanga minɔkɔ bótika kokosa peuplɛ vla mesage na ngai yansuka biso baresista na bakombata bandeko na nga tósangana biso, biso, ba to biso topropoze libanga ya david livre oyo tosali mpo na nini mpo na kosalela yango mpo na koexpose kanambe toexpose kanambe bisika nyonso tozali na bbaornaliste esika tozali epui yo congola kobenga ye te president kobenga ye te chef de letat kobenga ye te joseh kabila arc ntang ozosala ndeng wana oza kolegitime ye na miso ya bapaya malgr e yoyeb pyantnbnbnobkolobae azae bozbengao voila esika nakoki kosukisa y bandeko na ngai mpo mboka na biso esi ekei tolakisa bolingo ya mboka tolinga mama kongo koleka tata koleka mama koleka tribu koleka village koleka nɔko koleka nmporte qi tolinga to li mamakongo liboso après nzambe mama kongo po biso bana yakongo totriomhe to bient ma ekozala na mboka te fo ebanda liboso na diaspora Sortot triomphe la diaspora na moke triomphé. C'était le professeur Yalingi, je suis Caroline Maïzo. Nous sommes sur Congo Ever Radio en coproduction avec maizo.com. Merci à Jean bart Moussoulou d'avoir réalisé cette émission. On se retrouve prochainement. Nous étions depuis un studio improvisé à New York. New York, c'est une des plus grandes c'est d'ailleurs la plus grande ville des États-Unis et nous sommes oui. en plein Manhattan, oui. les quartiers les plus riches euh, apparemment du monde. Et la ville qui ne dort pas. Et la ville qui ne dort jamais, qu'on oui. appelle aussi Big Apple. Merci oui. de nous avoir suivis. Au revoir.